Les lots allés samedi le 26 août, wana bozomona coordonnateur ya l'équipe nationale vice-président FECOFA Théobald Bidamungu vandi bongo pembeni ya terrain oyo ba léopard ba utaki Kinshasa bakomaki lelo délégation et longwa ki bongo na 4h30 et komaki na Casablanca na aéroport international Mohamed V na 11h20 et puis sima délégation nyonso ezwaki nzela ya kokoma awa na Rabat et wapi ozomona bongo première séance d'entraînement où ezosalama awa na terrain ya pelouse naturelle. Il y a centre technique national, centre national, il y a football, il y a fédération royale marocaine. Entraînement, ils ont salama na 5 joueurs oyo ba utaki na Kinshasa. Ils ali bongo 3 joueurs, il y a AS V Club, Bangala, Yannick Lutombo, Glody Ngonda Muzinga, d'ailleurs a Otaï Kosa la réception à ballon, Padou Bompunga Boutuli. Puis joueur il y a tout puissant Mazembe, Joe Isama Peko Nape Matampi Mvumile, Oyo Bandi pe entraînement pour Dengue Komi Awa, coach. Et la question te ya ko lekisa Ngonga. Bandi malamo entraînement ezali supervisé na yemei ibenge coaché oyo azali kuna na terrain et puis azali bongo assisté na Pamphile Miayo oyo akomi assistant na ye na équipe nationale ya senior pro A et jusqu'à présent programme ndenge zali tozozela ba joueur mususu oyo bakokoma awa na ba date FIFA et kozala bongo mingi vendredi le 28 nde ba joueur presque nyonso bakokoma awa pour le moment ba entraînement ezo salama na coach Florent Ibenge na ndambo ba joueur oyo bakomi awa sous l'œil très intéressé et un coordonnateur Théo Binamungu oyo a memaki délégation oyo ezali awa sika na Maroc na Bolenge Libongo match oyo tokobeta vendredi le 1er septembre na stade olympique à Radès contre Tunisie. 3e journée, il y a éliminatoire, il y a Coupe du Monde Russie 2018. Puis match retour, et 4 jours après. Les Rosalabongo, mardi le 5, na 18h, na stade Tata Raphaël. Bongo, Balopa, Baevike. Ba espoir, nyonso ya mboka et Zalina Bango. Yangwana, dès que bakomi, bandi malamoko, pas entraînement pour Eza blagité. Match wana match ya toute une vie, match ya espérance ya mboka mobimba oyo bakenda lisusu kanite et l'équipe bongo au moins plus de 40 ans.